La foi, nous sommes là par la grâce de Dieu encore une fois ce soir. Moi si ateyami. Moi si ateyami. Nayebi te na ekeke na biso yo to pe na bambula na biso tokolobaki moi si ateyami te. Non, moi si ateyami. So tozali franche, tokwa ngo que la femme est enseignée. Moi sa yoki maloba na nzambe. Na nzela ya Biblia mokanda na nzambe mokanda mosantu to pe na nzela ya ba témoignage. To pe na nzela ya ba expérience ya ba prédécesseur na biso dans la foi, ya ba ninga na biso dans la foi, oyo tozo tambola na bango nzela moko pona koluka Yesu Masiya. Oui, c'est le 3e mois, le mois de mars. Waouh! Mokili mobimba bazoganga le mois de la femme. Race nyonso confondu bazoganga le mois de la femme. Comme sujet na biso oyo tozo lobela, tolobi femme avance malgré la douleur et l'adversité. Moi si koba, moi si tombwama lisusu mata lisusu na losambo. Mata lisusu dimension ya koluka nzambe malgré pasi pe malgré bitumba. L'adversité tozomona combat. Tozomona l'ennemi, le diable, l'adversaire. Tozomona les difficultés. Biloko nde salaka moi si pasi. Mais awa mama likambo na biso na mois de mars pour la femme ezali que avance. Côté les matés, ne recule pas, mais avance. Quelle que soit ta douleur, quelles que soient tes difficultés, quelles que soient tes préoccupations, et si kozalo zomana ke loko moko ezo simbati, ofungola boutique simbite, bana na classe ezo simbate, ezo kolete, bana basili si classe, misala ya malonge zate, bana basi bakoli ba diplôme na maboko, bazupe misala bazo sala, me mabale zate, nyonso wane nyokolaka motema ya mama, ou bien motema ya mitema ya baboti. Moboti nyonso koluka na vie na ye, ndenge nzambe azomemela ye, amonaki aza koperce, aza kosepanouir, aza koavance, ekosala esengo, pe ye pe koyeba kotémoigner nzambe. Mais avant tokota na mama likambo na biso ndenge tolobeli déjà sujet, oyo tosi tobandaki, parce que na pokwa lelo, objectif ya sujet na biso, topesanga mobimba kolobela mwasi, objectif ezali que toya encourager mwasi moko. Maloba na nzambe e encourager ndeko moko. E pesa moto moko espoir, elikia, la deuxième grâce. Parce que nzambe azoloba na biso, la gloire de la deuxième maison sera plus grande que celle de la première. Toyebi liloba wana na mokanda ya age. Alors, question mokonga na lingi na nuna tuna avant to kota na kati ya likambo na biso. Est-ce que ezali normal tope malamu mwasi afetaka kaka esengo ya kozala mwasi na santa ya mars tope na santa ya misato ya mbula? Likambo ezotungisanga mingi. Mais nalingi mama moko a comprendre, a koma bisika nga nazali. Na bambulo eleki na ngolu pe na mawana nzambe, na émission na biso mama Kristu, tozali kobeta sete na ba période aboye. Pona koyebisa mwasi que, selon nzambe, nzambe alingi komona mwasi tope moto en général, azala nesengo tout le temps, tous les jours. Moto vivre esengo ya nzambe. Moto azela kaka mokolo ya mois de mars to le 8 mars te
po ya célébrer journée ya mwasi te eza bongo te bamama tokomeka mpe kosolola mokie tofungola likambo yango po encourage biso lelo ebele na biso basi toza découragé toza déçu mpo na nini makambo elati nzoto makambo elati non seulement ke makambo elati nzoto me makambo ekolata na molimo na ntango makambo etiki nzoto elandi molimo mwasi oyo akosepela ndenge nini ça devient la catastrophe yango na libondeli na ngai ezali ke mama molandi ya émission na biso na pokwa lelo na nzela ya radio pain du soir mama fungola matoyi oyoka mpe oyeba kozwa décision nzambe akeli yo pozelaka 3e mois kaka mpona kosepela te sanza ya mwasi encore moins ndenge nauti koloba tout à l'heure le 8 mars nayebi bandeko mosusu balateli yango uniforme mpona kocélébrer le 8 mars la journée internationale de la femme ebele bakoti banyongo mpona kocélébrer soi-disant esengo ya journée ya mwasi ebele baprive bana na mwa makambo mosusu mpona kolobake ngai fo nakende na rencontre wana bafuti babiye nayebi te so eza na bandeko bazwi be avion mpona kokende koluka kofete kocelebre journée ya mwasi quelque part eza mpe na bamisusu bazwi batrain bamisusu bazwi babus bamisusu bazwi baconvoiturage mpona kokende kocelebre journée ya mwasi je n'en disconviens pas je ne suis même pas contre baprogramme nyonso wana me liloba nzambe kotikala liloba nzambe oyo biso toza nango kosenga eza ke mwasi ye moko acomprendre mpe azwa conscience yango tolobi ke na teme na biso femme avance malgré la douleur et l'adversité mwasi koba malgré bitumba kotelema na nzela te kotala gauche te kotala droite te ekokozala problème ya économie malgré kosalaka malgré ke mobali asalaka soki oza marie bino mibale bozosala malgré ke bana mpe bakola bana bakoma mpe kosunga me eloko ya malonga eza te tala ntina pain de soir eye na nzela ya maloba na nzambe mpona koyeba kolobela biso lisusu bamama. Alors la femme qui dort ou bien mwasi oyo azali kolala to mpe azali kosomnole to aza konimba mwasi oyo azolala to mpe azali konimba ye wana azelaka toujours sanza ya mars ou encore moins le 8 mars de chaque année pour célébrer la femme contrairement à la volonté de Dieu. Wana eza mokano na nzambe te po mwasi asepela kaka na sanza mars to mpe na journée bamisu kutu babosani bayebaki ke ezalaki le 8 mars selon mokili nde fixe date wana mokili nde etalisi biso date wana contrairement na volonté to mpe na bolingo ya nzambe mpo na nzambe mwasi esengeli asepela to moto en général tous les jours et tous les temps selon Philippiens 4 verset 4 natoke nango malembe mpe tolanda na bokebi bamama na ngai mposa na biso ezali ke mwasi moko azala encourage oyo akomisa loboko na ye tobengaka yango nini balance tellement ke makambo elekeli ye ebele alati yango na nzoto amemi yango ntina molimo loboko ekoma ye balance ndeko mwasi soki avandi loboko elongwaka ye na litama te découragé désespéré amimoni abandonné délaissé
aza lisusu na espoir ne loko moko te. Mais nga na ye na pokwa lelo koyebiso ke il y a de l'espoir pour tous ceux qui vivent. Tant que nous sommes en vie, tant que nous croyons en Dieu, nous espérons en lui, nous ne devons pas désespérer, ma sœur. Yo komisa litama na yo balance okamata loboko tia pozwa équilibre na ye ko encourager yo maloba poko lelo simba motema na yo pe olongwa na kati ya découragement olongwa na kati na déception pe oyeba ko se retrouver. Philippiens 4:4 lobi na biso, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Passage eza verset moko mokuse mais très profond. Nzambe azoyebisa biso bato na ye. Nzambe azoyebisa biso bana na ye. Na mokola lelo nzambe aza s'adresser spécialement na femme moko, na mwasi moko. Pona koyebisa ye ke sepela tango nyonso na kati na nkolo. Na zongeli yango lisusu sepela. Tope, réjouissez-vous, ba maman. Nzamba lobi, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Eza likambo toyebi. Nzamba ningi komona mwasi atala mwasi ne sengo. Ata mukanda ya résidence. Ya bisika nazali kovanda nanu nazwi yango te. Mena tia elikia na ngai na Nzambe. Ke ngai na kozwa mokanda. Parce que Bible ezoloba na biso esika nyonso makolo na biso kotiama bisika wana epesameli biso. C'est la parole de Dieu. Soki nga naza na mokanda te eke maloba na Nzambe vandi na bomoi na ngai. Yango nde kotondisa nga na esengo ya kozala mwana na Nzambe. Ekotondisa nga na esengo ya kozala moto na Nzambe. Ponga na koka nanga komema charge wana te. Yesu akie na biso quelque part na 1 Pierre 5:7. Alobi, déchargez-vous sur moi de tous vos soucis, de toutes vos préoccupations, de toutes vos douleurs, vos difficultés. Oyezo sala bino pasi boya na wepai na Nzambe na memela bino fardo wana. Pena pesa bino oyanga fardo eza léger. Po oya bino ya mikumba boko kana bino komemango te. Bande konanga mikumbe bomaka. Mikumbe memelaka batu malade. Les maladies incurables. Oyo munganga za incapable ya koyeba kobikisa. Yango Bible zolo banabiso, le médecin soigne mais c'est Dieu qui guérit. Pourquoi pas na zonge pa na Nzambe na ba problème nanga, na ba difficulté nanga. Parce que soki na memi ngonga moko. Ndebi sika moyini tatana azoya na diversité na ye. Pona ko combattre nga. Ça veut dire que nga moko na fungoleli ekuke. Nga moko na pesi ye accès. Aya ko combattre ngai, aya ko nuire ngai, ndenge tozoye bana Jean 10:10. Bible zolo bana biso que l'ennemi, le diable, l'adversaire vient pour dérober, égorger et détruire. Tala makambo misatu moyini satana yaka nango na bomo ya moto. Yango na pendi soirée telemi pona ko encourager yo mama. Pendi soirée ye ko encourager yo. Yo komisa na zo zongela lisusu. O komisa loboko na yo balance pona ko soutenir litama na yo. Esengo ya vie ezalaka lisusu te, kimia ya vie ezalaka lisusu te, tu ne te retrouves pas, on néglige même nzoto na yo propre. Oyo ezali temple ya molimo santu na Nzambe, parce que ozoka lisusu même temps ya kosukola te. Okoma koloba ta na sukoli, ekosala nini? Nazana ngana mukanda te, ata na sukoli, mbulo yo na komi nango, nanu na bali te, ata kutu na sukoli, malgré libala, na bota te, ekosala nini? Nazala nanga kaka ndengwana. Le découragement amène à la mort. Le découragement amène
à la douleur, amène les difficultés au-delà même des difficultés. Nzambe aza malamu, alobi to mamikumba na biso epa na ye. Po biso to kokango te. Tant que Nzambe azopesa biso vie, chaque matin azo renouveler bonté na ye, likolo na biso batu na ye. Ça veut dire que Dieu veut nous voir heureuses les mamans. Nzambe ningi komona biso bato na esengo. Selon Philippiens 4:4. Nzambe lobi senga yekopesa mela yo. Matthieu 7:7. Même bana yekodimi bayebi verset wana. À combien plus forte raison? Biso bato toza déjà na ba 18 ans. Toza na 20 ans. Toza na au-delà ya 20 ans. Eza verset moko ata na sa pongi muto nyonso ayebaka yango. Nzamba lobi to senga tokozwa. Soki to beteli porte kokoko akofungolela biso. Nzamba lobi soki to luki tokozwa tokomona. Ba verset moko élémentaire. Tango moto nyonso ayaki epa na Nzambe, mateya ya ebandeli oyo tobengi affermissement. Yango na ba mama na ngai to suka te na koloba ke j'aime Jésus, soki nono leka na affermissement te. Koloba te ko suka te na koloba ke j'aime Jésus, soki nano sala pe cure d'âme te. Mama biloko na mibale eza très important na vie ya moto oya ye pa Nzambe. Kosala renoncement pona kosatache na Nzambe et koya na mikumba na biso epai ya Nzambe et kosala cure d'âme. Très important ba mama. Koyamba Yesu comme Seigneur et Sauveur. Tango ki tosali nano makambo wana te, nde porte topesaka na moyini. Tango ozotelema, ozobelela na kombo na Yesu. Tango ozobondela na kombo na Yesu. Yesu yo wapi akoyoka yo tope losambo na yo aussi longtemps que dans nos salles rencontres personnelles na Nzambe te. Maman, objectif ya esengo yo tozoyoka mwasi na radio Pain du Soir. Ça fait déjà une semaine que toza wana. Eza ya kolekisa tango te. Objectif na biso komemela mwasi moko connaissance. Likolo ya connaissance oyo aza nango pe kolongola mwasi moko na kati na découragement. Eza biso te me na nzela ya maloba na Nzambe tozotalisa mwasi ce qu'elle peut faire, comment elle doit se comporter pour na koyeba kobima na douleur. Oye zonyo la vie na ye, ça fait 10 ans, ça fait une année, ça fait 6 mois, ça fait 2 semaines, ça fait 3 semaines, ça fait 2 ou 3 jours. Maman, douleur ata ya mukolo moko, mutako yiko supportango azate, ndelero koyoka chaleur ya gastrite, ndelero koyoka le mot de gastrite, okolala pongi tende konangai. Makanisi préoccupation ata ya jour moko, difficulté ya jour moko. Ndelero koyoka insomnie, nazolala te, butu ya lelo nalalaki te, butu ya lelo penda pongi ezalaki te, butu ya lelo nayebi te. Non mama, tu dois savoir. Pona nini ozangaki pongi, et pona nini oyokaki chaleur ya gastrite. Pona nini oyokaki ba maux de tête. Pona nini oyokaki ba malaise. Tango zoluka omema douleur, omema charge ya vie na yo. Yo moko, ma sœur, ekomemelo ba maladi, pe maladi ezanango malamu te. Passage na biso ya Philippiens 4 verset 4. Ezali ko exhorter biso pona ko yeba ko cultiver une joie parfaite, une joie constante, fondée sur la relation avec le Christ que les circonstances extérieures. Alléluia. Je crois que maman moko azo noté makambo parce que c'est très capital. Après émission, ce que le bilanga maman zongela,
na koloba lisu ndenge nazoloba ngo sikoyo te. Parce que dans ma kamwanzambe, nanga moko, c'est le Saint-Esprit qui parle. Je me retrouve aussi, yakoyeba kozope yanga part. Ponga pe naza mwasi, lokola yo, pe lokola ndeko mosusu. Passage oyo ya Philippiens 4:4 nazo zongelango ezali ko exhorter biso na koyeba ko cultiver na koyeba kolona esengo ya solo oyo ezali fondé na relation oyo tozali nango na Yesu Kristu que ba circonstance extérieure. Je crois que tu dois comprendre makambo oyo. Esengo batonga kango. Esengo batonga kango. Par rapport à la parole de Dieu, maman akoki kosala nini po a perdre esengo na yete. Na se conformer na maloba na Nzambe, na kokisa oyo ezali mokano ya Nzambe, nazala mama oyo azali na kati na kobanga na Nzambe, na se détacher na mokili, na longwa na masanga wana, moziki. Soki tozolobela moziki, toyoka kombo moziki, ngati naza boye na ajo naza nango, na yoka moziki na kombo, me na kota nanga moziki te. Me na mona bizaleli, ya bato moziki, bato yo basalaka moziki. Ba se conformaka na ba plaisir na bango charnel. Ndenge bango ba sepeli ko monela makambo, ndenge pe ba sepeli ko salela. Botika ngana mela. Mokolo liwe ko zwanga na komela lisusu. Botika ngana sepeli sanzoto na ngai. Mokole ko zwangai na kosala ngo lisu te. Mais maman, ma sœur, liwa ekuta ngai na kati na bonzambe. Soki na kolata uniforme, na lata uniforme, libanda nanga pe na kati nanga nazala na cache ya mwana na Nzambe, chrétienne na ngai, ki mwasi mo Kristo, kombo ya lokumu, oyo Nzambe apesa ngai. Et ça l'a porté à la vue de tout le monde. Batuba moninga balobi réellement, cette maman est chrétienne. Cette femme est chrétienne. Et ça l'a te yali kukuma. Tango kaka na bimi na église. Tango kaka na longwe kolanda émission. Directement bizale liwana ya mokili na lati yango. Salité, hein? Ndenge nini mwasi ya boye. Ozala na douleur te. Na tango yoza mutu ya double face. Na tango yoza mutu ya tanto. Batu ba yebaka te. Ozana esengo toza na mawa. Batu ba yebaka te. Batu ba yebaka te. Oza chaude. Ou bien oza froide. Batu ba yebaka te. Batu ba komprenaka yo te. Même mobali, soko ozana mwasi ya libala. Même mobali na yo komprenaka yo te. Mais comment veux-tu que yozala mwasi ya mimwemwe tous les jours ndenge totangi na Philippiens 4:4 Nzamba lobi réjouissez-vous bosepela na zongeli Nzambe mutazoloba réjouissez-vous. Nous devons nous réjouir dans le Seigneur. Tango toyeke panzambe za pototikala na baremor te. Tango nazalaki na ngana mokili. Tango nazalaka nanga kuna, mama, te sengeli to sala attention. Tango tozana langage wana, ça veut dire que nous ne sommes pas encore détachés de ce monde. Ça veut dire que toza toujours bato mokili. Pourquoi jusqu'à présent, yo nanga toye panzambe, mais tozo kanisa na mokili sika tozalaki. Ça veut dire que nous ne sommes pas encore détachés de ce monde qui amène des douleurs. Parce que na katina Yesu, lorsque nous nous conformons à la parole, nous vivons la joie. Je connais dans mon entourage. Et ça n'a pas de basi mosusu. Autant vie azo mené,
malgré kaza na pays occidentaux na ba pays malgré que bazali na ba pays occidentaux na ba mikili mosusu par rapport ya biso ya Afrique mokomona penda ke ndeko mwasi do souffrir soko yebela ye na jupe na ye ya noir na blouse na ye ya pembe ata okangi miso yebi ke mutu wana lati noir blanc okoyeba ke ezali mama wana pona koloba ke c'est tout ce qu'elle a mais na yeba na kutana na bato modèle wana na bonzambe bandeko nanga toujours joyeuse akotika na koyebiso te ke oyo mona koyo nde lamba nanga ya sorti. Tu peux même croire qu'aza nango mibale misato achangeaka. Mais okomona ya likolo ya pembe wana toujours propre. Okanisa sombi yango lelo. Nzoka nde c'est tout ce qu'elle a. Soto approcher yete okoyeba te. Mais la voir comme ça, toujours joyeuse. Mi moins. Soki alobia bine la nzambe okamwe. Soki alobia sale la nzambe ondimi. Bandeko na ngai. Évitons un peu tozwa décision ya ko regretter tango yo biso tozalaki na mokili. Eza biloko yesepelisaka Yesu te. Yesu soki amoni biloko modèle wana. Il comprend facilement et directement que moi soyo nana s'attacha na mokilité. Na mibebo na ye azoloba kaza mwana na nzambe. Na motema na ye yango te. Mwana na nzambe na mibebo. Mais na motema, ce n'est pas ça qu'elle dit. Na motema zokanisa vie na ye ancienne. Na vie ancienne, tozo mona makambo to salaki na ki jeunesse na biso, makambo to avant conversion na biso, makambo soki to zalaki na baboite, tozo mona ke to zalaki na baboite, tango na zalaki na boîte, na zalaki na nga kutu bien. Tango na zalako lata na nga ba mini jupe na zalaki bien. Tango na zalako sala ba maquillage ya basi ya boîte na zalaki bien. Lelo mamo kesho lobaka na biso maquillage ya boîte te, sala maquillage ya mwana nzambe. Oui ma sœur. Ekopesa komwa Yesu lokumu. Okomona ke sourire na yo kolukango n'effort personnel te. Mais zonga na sena makolo na nzambe. Conforme-toi à la parole de Dieu. C'est alors que tu célébreras la journée de la femme tous les jours. À chaque fois que le Seigneur renouvelle sa bonté pour toi, au télémio le binzambo zamalam. Aujourd'hui, c'est encore mon jour. Au betitolo, au lobinzamba yebigai. Molimo santo na mizongi sina maboko na yo. Plus jamais seul. Que je ne décide pas sur moi. Que je ne décide pas sur quelque chose. Que je ne décide pas sur mon couple. Même pas sur nos enfants. Maintenant, yo joie décision pour na nyonso ya ngai. Parce que nyonso yo naza nango, yondo pesi ngai. Mama, soki to komi na niveau wana, na molimo santo, moninga malamu, o nzamba tikeli biso, o ya kozala na biso jusqu'à la fin des temps. Bien aimé, to kozala basha ni moué. Ata ba compte na biso, eza ofele, eza vide, j'allais dire. Mais toko tato la monnaie na nzambe, pe toko zala toujours souriante. Et sourire na biso, et koyeba komema, ba voisin na biso, et koyeba komema ba connaissance na biso, ba collègue na biso ya musala, ba mi na biso d'enfance. Et toko attirer bango, toko koma lokola, et loko tobengaka ema. O tiangwa distance, mokomone loko, o simbie loko boye yembango e kangami kuna nde, pwe longo aloba yo moko longo lango. Bandeko, to lulisa batu Yesu. To lulisa baninga na biso Yesu. Na courage, bandeko ba yemba kibiso na kati ya découragement. Mendenge na lobiawa, posa na biso ya programme oyo, toza nango, ya femme avance malgré la douleur.
et la diversité bandeko tomema ebele pa na nzambe na ndenge nini ba avant programme oyo ebanda bayebaki lolenge na biso basi ya banyanyanyanyanya mwa ba kolobaloba kolelalela basi ya bainquiétude ya badoute me na kati ya makambo oyo biloko nyonso wana esila na kombo na Yesu Kristu ntango tokende misala lendi soki tosalaka baninga baretrouve biso te basapproche batuna biso qu'est-ce qui se passe Nesengo nyonso na mimwemwe totuna bango o remarqué nini non mais ce n'est pas la même personne lelo nazomona ndenge mususu nini yango vivre ekozala esengo mingi poussé par le Saint-Esprit toyebisa bango ke tala makambo tokutani nango d'ailleurs programme yango nanu esili te yo pe kotaka na air boye yo pe landaka na air boye yo yoka makambo oyo ezoleka kuna ekosala yo pe bolamu. C'est aussi une manière d'évangéliser. Lorsque nous évangélisons de la part de notre Dieu, la parole de Dieu nous apporte l'encouragement plus. La parole de Dieu nous apporte dans une autre dimension de croyance en Christ, dans une autre dimension, dans cette marche que nous avons choisie, Kolanda Yesu, pour la vie. Ma sœur, nous devons avancer. Malgré les tribulations, ne nous arrêtons pas. Nous devons avancer. Nous devons avancer. La joie est recommandée toujours. La joie est rien que la joie. Nazala na bana ya mutu pasi. Nazonga nakende kotikela bango nzambe. Nayebisa nzambe, j'ai fait tout ce que je pouvais faire. Pona éduquer bana nanga selon maloba na yo. Mais nakoki te. Tala résultat. Nzambe na yo kozongisela yo bana nangai. Zonge pana nzambe kende kozongisela yo, kende kozongisela ye bana. Lobana nzambe sala na bango oyo yo lingi. Tale sika nzamba lingaka mwasi akoma. Na tango lobina nzambe ke sala na bana nanga oyo yo lingi. Nzamba sepeli po amoni par na ye na kati. Akoyeba ko restaurer bango. Akoyeba ko récupérer bango. Pe yo moko kamwe. Bano bakoya kolinga nzambe d'une manière exceptionnelle. Peut-être yo découragement na yo, déception na yo, et souka et ozwango pona conduite tope comportement ya bana. Oboti bana basi na mibali. Peut-être so memi pe bakoko. Mais éducation ya balonge zate. Soki baza mibali babali basi et eloko balonge zate. Ceux qui fait baza basi bazui babali mibali eloko malonge zate. Yo so komi na niveau ya que yo moko première génération, bana no deuxième génération, bakoko troisième génération. Mais ozomona ke kino na troisième génération na yo loko malonge zate. Mama zonge pa na nzambe. Eloko nino sengeli kosala. Tu n'as plus rien à faire ma sœur. La seule voie du salut qui peut te restaurer, toi et toute ta maison, tozonge pa na Yesu. Tozonge pa na Yesu. Yesu azana besoin na biso ba mama. Yesu ako changer nyonso ya biso. Ako changer même appellation na biso. Ako longola yo loboko na litama. Pe akozongisa yo mwasi ya mimwemwe. Nzamba korajenir yo. Parce que tango mimwemwe eza na vie ya moto, mimwemwe salaka moto bien. Okomona moto a rajeunir. Il y a des femmes qui vieillissent avant le temps. À cause ya souci, à cause ya douleur. Alingi kotikela ngo Yesu te. Ye moko azomema azokoka na ye pango te. Okotala ndeko mwasi oyo alobi ke la 50 ans. Mais otali ndeko mwasi oyo azana 50 ans par rapport ya oyo azana plus de 60 ans, concordance atamuke zate. Ndeko botango koyoka ke o wana azana 60, ye azana 50,
Atie tembalobi te. Ajoano zoloba eza yango te. Ozo blaguer. Donc, de quoi lobi est solo pour naïe, c'est une fierté. J'ai 60 ans, j'ai plus de 60 ans, mais par rapport à dans 50 ans, moi j'apparais trop jeune. Oui, ce sont des choses que nous vivons. Et to ezo utawapi, ya tienzambe na première position. Ya mikoti si na kati na maloba na nzambe. Maloba na nzambe za ko rajeunir. Maloba na nzambe zo kangola. Maloba na nzambe zo bikisa. Maloba na nzambe zo mema solution. Et maman ya ko se sentir à l'aise. À quoi se sentir à l'aise, à quoi se sentir naloba ndenge ni ça un terme à part à l'aise, à quoi se sentir légère parce que mi kumba na ye atikeli Yesu pe yazali ko avancer malgré oyo pa ko yiko kutana nango mais quoi avancer et dans nos douleurs n'oublions pas bien-aimés tant que nous sommes ici sur terre nous aurons toujours des problèmes nous aurons toujours des désirs nous aurons toujours des souhaits nous aurons toujours makamboyo ezotungisa lema na biso tope nape bomoto na biso on aura toujours des problèmes. Mais ce qui est bien pour nous, nous sommes enfants de Dieu. Ce qui te comprendre le langage ya Nzambe, que tozonge pa inaye, na mikumba na biso, lolenge tozali, to pesa ye confiance, que kaka yende a okokela biso, to pe kaka yenda kokela biso, Nzamba sepela kamakazi. Vraiment toko se sentir libre. Tant que tozozonge pa na Nzambe, tokozala libre pe tokoyeba ko avancer avec le Saint-Esprit. Oya yebi Nzambe malamu koleka biso pour commencer yemo kwa Nzambe. Le Saint-Esprit ne nous amènera pas dans la confusion, mais tokozala na ye tout le temps tosale confiance pe ya koyeba ko éclairer biso. Likamwami bale oyezali très important. Les sousou, les koloya oya liboso otobete lisete. Pour avoir cette joie, nous des femmes, nous devons être des femmes de prière. Selon 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset nango 17. Tokozona biso kimia. Molimo santa kopesa biso kimia. Mais kimia on esengeli to bombango. Esengeli to batelango. Esengeli to protéger ango. Esengeli to soigner ango. Pour que zala vie na biso ya tous les jours la joie dans nos quotidiens. Obete libako lobiate. Oyeza libako na kosumukate. La joie de mon Seigneur est avec moi, elle est sur moi. La joie de mon maître est mon partage. Tala langage. Oye sengeli biso to zalanango après programme oyo ya mois de mars pour la femme. Et rien que pour la femme. Alléluia. Priez sans cesse. Elobi 1 Thessaloniciens 5 verset 17. Bondela kokata te. Mama nanga wumela na kati na losambo. Toleka ba étape yako salaka ba prière dongi. Nzambe nanga na pesio merci. Na kwanze na mutu. Papa limbisa kaka. Papa fatigue ya journée. Nzambe nanga na pesio merci. Na kombo na Yesu pongi tikanga na kombo na teba mama. Lorsque nous parlons de la prière, nous devons prier. Et ça va blague te, nous devons prier. Et ça te que na koti pour la prière, na katina nzambo za malamu, obimaki nanga tokendeki musala, papo zongi singai, merci. Jeannette, ozana no wapi? Mama, pondo na lobaki obimisa na congélateur obimisaki. Mama, wana modèle la prière nini? La prière nous demande la concentration. Nous devons prier. Pour bisoto avancer malgré douleur et adversité.
Nous devons être des femmes de prière dans le vrai sens du mot. Moi, si ako sala nini, pour abima na douleur, pe abima na adversité. Et c'est que moi ça dans la moi ça le sambo. Le sambo oyo Bible zo yebisa biso awa, ezali attitude, ya dépendance, pe ya communication continue avec Dieu. Alléluia. Nazo zongelango. Le sambo oyo nzambo azoyebisa biso awa, esengeli mwasi, c'est une attitude. Attitude de dépendance. Nazo bondela parce que ngai na ko dépendre na nzambe, pe nazali ko dépendre na nzambe. Na yebi ke situation na nga, kaka yenda kolongela ngango, pa sa longela ngango. Yango esengeli nazonge pa na ye, pona mon accomplissement. À la croix, à qui place nanga ya ba problème, ya douleur, ya négligence. Pas le baki que tout est accompli. Nzamba tikanga na problème te. Ngana zonge pa na nzamba avec toute confiance. Na zonga na buka mabolongo et pas na nzambe. Na attitude ya dépendance. Ça veut dire que na zonga na la nzambe que mponga na longa na bomo inangai. Naza lisusu pe lisusu na posa na yo. Nazo dépendre na yo. Nazonge pa nzambe na lakisa nzambe faiblesse nanga. Na yebise ke nanga moko nazo kokate. Naza mwasa libala, me nazo koka nangai ko sala ba devoir nanga ya libala convenablement te. Nazonga na yebisa nzambe. En tant qu'épouse, peut-être au bali mobali, azana no nakata milangwa. Ce sont des choses que nous vivons. Et nombreuses de nous, bakuta na pena bakawana. Ba miso babala ki mobali, un homme chrétien, yemoko chrétienne. Mais avec le temps, avec makambo ya douleur, moi si yemoko, mobali akomi kokutaka moi si loboko na litama. Sourire bolimbisi. Sourire ezalakate. Papa ya koki lisusu te. Amoni keza malamu pona ye, aluka milangwa, aluka mwa moko na ye, comme ça soki ameli, mutu ebaluki ye mwa muke, mbala moko, akomi ko surmonter, position mwa chaza nango. Ya wana ba mama to sala, attention. Obala na yo un mari chrétien, mais position na yo, et même mobali na comme l'alcool. Comme ça, ce qui a mêlé l'alcool, a mati, a surmonté position yozana on a katiandako. Mwana leka boye mbatande, mwana zonga boye lito yo kamoni, mwana zonga boye li egogonde, mwana zonga bo punition, va dormir. Même à 16h, mwana kendolala, a osala devoir learning. Soki papa meki ko fungola munoko, makambo wetali yo kutute, kokota te. Tango ngana kendeki na maternité, ozalaka nanga. Papa pasali nini, akangi munoko. Et pona ko surmonter ango ndenge tolobi, azongi na alcool. To pa luki alcool, oyo nana mema amela banda bo mwana te. Ou bien akoti na baninga mabe. Après musala, akomne ko kene na baninga wana. Yo comme mon papa nandako 21h et ça ne te dit rien. Oh ma sœur, avance. Jésus t'appelle dans l'épanouissement, dans les sourires, dans les mimouins. C'est ça la vie. C'est ça la vie, là où le Seigneur veut nous voir. Une attitude de dépendance. Kende kola kisa Yesu ke sans toi. Nga moko na kokananga ko vivre te. Talisa Yesu bolembu na yo. Place nini yo moniko suki. Yebisa nzambe na yo mama. Attitude ya dépendance. Pe ya lisolo oye kata na katena nzambe. Na lingina m'expliquer muke place wana. Ça veut dire que la prière doit être 24 heures sur 24. Non, ma sœur, ce n'est pas ce que j'ai dit.
Ce n'est pas une prière de 24 heures sur 24. Mais nous parlons des choses yake tango zoyoka makanisi ya mabe ezoyela yo ya pasi mpona kotali soki tala ndenge oeshue na bana oboti bana bomwana bana yo na bana boza lokola bakamarade me olongi te tala position baza nango tala lolenge yo ozali oreusir te tala kutu mama tel mama molimo ya comparaison eza molimo ya nzambe te molimo santo na biso oyo yesu atikela biso oyo atindela biso oyo akozala na biso pour l'éternité azaka molimo ya comparaison te maza molimo ya révélation oyo akotalisa yo esika yo osuki olembi tango yo ozokende koyebisa ye na losambo tango ozomona likambo ezoyela yo ya comparaison. Sache que c'est le bon moment pour toi yako prier yako bondela nzambe yako communiquer na nzambe mpona koyebisa ye nzambe nanga tala likambo oyo nga nazotia motema na nge epa na yo me tala oyo nazoyoka kati na ngai e soki obondeli nzambe otiki likambo wana na maboko na nzambe okomona que tu vas te détendre oko sentir vraiment présence ya nzambe pene na yo. Et c'est comme ça que nous devons marcher. Tango zoyoka lia misusu sujet moko yesengo pourquoi pas ozonga pe liboso nzambe okumisa ye même na yesika musala. Tu peux prier dans ton cœur, dans ton fort intérieur. O formuler prière na yo ya kokumisa nzambe. S'il faut ko adorer o adorer pe nzambe. S'il faut qu'on présente likambo songolo, on présente likambo songolo, tout en étant au travail. C'est comme ça que nous devons nous comporter pour que découragement et kabiso. Et ya koluka biso ndenge mesana koluka biso poto za la décourager poto za la déçu poto za la to se sentir abandonné délaissé négligé par tout le monde. Mais na tango yo biso to tia losambo à la première position bande konanga qu'on le veuille ou pas nous allons nous retrouver. Nous allons nous retrouver parce qu'à ce moment-là, le Seigneur lui-même nous prendra en charge. Il viendra nous consoler, il viendra nous restaurer et il viendra nous faire du bien. Priez sans cesse, priez souvent, surtout priez souvent lorsque nous sentons le besoin de la prière, nous devons prier parce que c'est le Saint-Esprit qui nous inspire à les faire na moment wana précis. Tango molimo santo azotali soki bondela mitika kana maboko na nzambe kende kana kokumisa nzambe prière na yo ya kokumisa nzambe ekoki kokweyisa enemi na bakolite na ye makolo nyonso mibale babambani po moto akosunga moninga aza te bapoti mbangu ndenge bible ezoloba ke bakoya na nzela moko me tango bakuti yo na prière ya louange ya adoration tango bakuti yo na intimité na molimo santo bakopalangana na 1000 chemin parce que nzelo bayelaki yo na bakoka siko bima bango moko en une fois te. Ma sœur, c'est là où le Seigneur nous attend. Prions souvent. Maintenir un dialogue constant avec Dieu en faisant de la prière un état d'esprit. Alléluia. Alléluia. Bande konanga to sala lo sambo est comme un état d'esprit. Un état d'esprit. Na yo kango quelque chose ya bazotindi kanga na makasi te. Non. Un état d'esprit molimo na nzambe amema ngai na posa ya losambo amema ngai na posa ya méditation biblique parce que so natangi bible te moyen na bondela malamu eza te soki natangi maloba na nzambe te moyen na yeba kobondela convenablement
ekozalate. Voilà pourquoi, bien-aimés, nous devons chercher le Seigneur na ndenge na biso nyonso, na corps, âme, esprit na biso, nous retourner à Dieu, le seul qui est capable ya koyeba kolongola biso na ba douleur, même ceux qui douleur wana ovanda nango toute la vie depuis que tu es dans le ménage, même ceux qui douleur wana ovanda nango plus de 15 ans, yo jeune fille depuis ba parents bakufa batika yo mwana na maboko ya tata mwasi ya mama leki na maboko ya yaya ozanga vie esengo ozwa ba blessures intérieures ozwa ba douleur na modèle nyonso ozwa ba maladie incurable okoma komela kisi tous les jours on dirait mokolo moko boyo jeune fille une femme seule nanu kuto balate mokota déjà na cure ya kisi ya gastrite motema moto soki nalie pondu na kokaka te soki nalie madesu na kolala te mama olia pondu to olia madesu te bongo la place okolia nini soko olie pondu na madesu te tala omwe babiloko mibale oyo moto akoki kolia tous les jours 3-4 jours pe 5e jour oyoko bakisa mwa ngai oyoko bakisa mwa ndunda oyoko bakisa mwa épinard na biso ya mindele esali mwa bien. Mais ceux qui ont lié à pondu to lié à madesute okolia lisusu nini bande konangai un homme averti en vaut deux. To bande ki programme to loba ki mois de mars to solo la na mwasi to meme la mwasi encouragement ngo to yena ngo na libanda te na kati na maloba na Nzambe ndenge na loba ka émission na biso makambo nyonso oyo toza nango besoin pour une vie normale se trouve dans la parole de Dieu. Soki mamolinga kotanga maloba na Nzambe te yeba ke ozomilukela misère zwa tana yo ya kotanga kata verset moko par jour. Chaque jour toza na temps ya ba prière ebele na radio na biso awa. Comment se fait-il que yo kokole ki sa journée mobimba sans que ofungola maloba na Nzambe otangango? C'est inconcevable. Nde place moyina zwela kayo. Po sengeli peto yeba cause. Yaba douleur na biso. L'autre fois na émission 5 minutes avec Jésus, on en avait parlé en long et en large. Cause yaba douleur na biso. Lelo tozongi lisusu kaka na ba douleur. Malgré que mission est le kaka penza et joie ceux qui 2 ou 3 mois. Kolobela, cause y a douleur à moi aussi. Mais tino lelo, il y a des femmes qui pleurent toujours leur douleur. Maman, oko changer sujet à prière. Quand et comment? Le monde avance. Yo tikali stationnel. Ozo bougete. Émission le cas qui année passée, presque année passée mobimba. Cause y a ba douleur y a moi aussi. Cause y a ba douleur à moi aussi. Mais les autres zongere les sous femme avance malgré ta douleur. Ne reste pas stationnel. Avance ma soeur. Bouge. C'est encore possible avec Jésus. Yo yo zana katina découragement. C'est encore possible avec le Seigneur. Yo oyo zana katina ba déception. Je viens te dire que c'est encore possible avec le Seigneur. Yo oyo komi kotala gauche komi kotala droite otiaki motema na grand frère otiaki motema na papa kulutu otiaki motema na mobali otiaki motema na bana mais kino lelo omoni situation taka ko persister Nzamba lobi maudit l'homme qui se confie dans l'homme et béni celui qui se confie en l'Éternel. C'est la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Ala ke la mamabe oyache elikia na moto. Kasi apambolama oyache elikia na Nzambe na bomoi. Voilà, bien-aimés. Il y a toujours à dire. Nous avons encore la semaine prochaine na même sujet na biso. Alléluia. Pour que moi si moko apambolama.
Moi, je suis un yo. Ce n'est pas celle que tu regardes à côté. Yondi mana nulikambuana. Que message, révélation d'amba pesi. Et qu'aussi la boyété, tant que ngana nous namoni loboko na nzambete. Tant que ngana nous na joué décision te. Programme yekosi la te. Mais nazo rappeler yo ma soeur. Nous venons de passer toute une semaine. Tongo midi pourquoi? Yomoko zoyoka. Ba mama bazoleka. Ba mama bazoleka. Ba yaya bazoleka. Ba leki bazoleka. Les femmes de tout âge. Bazoya ko partager l'expérience na bango personnel. Na yo mama pour que yo pe au téléma poye bako avancer au pas de Jésus, au pas de notre maître. Le seul qui ne déçoit pas, le seul qui change le découragement au encouragement, le seul qui nous répond au-delà de nos préoccupations. Yesu wananda bengi biso. Yesu wananda za enseigner biso. Yesu wananda za liko sala biso bolamu. Pour que moi si akoma na place oya lingi komonela ye. Lokumu nyonso tozongisi epai na Nzambe elombe mobali oyo apesaki biso lisuta na pokwa na lelo na kombo na Yesu Kristu.